Merci maman Belinda. Sentiment n'angeza sentiment de joie. Omoni loke salami lokola ndenga na yebisako kezaki mwasa zaki na zemi. Azako zela mwasi abota. Lelo nde mwasa aboti po na banimateur. Aboti ndenge nini? Webike likambo yo excellence a yebisi biso. Ngai na sali na makambo ya animation 46 ans. Depuis 1975 na ba ministre nyonso ba leka non na ba chef de l'état nyonso ba leka. Na ba ministre nyonso ba leka mbala di boso po na yoka likambo ya isengo. Oyo chef de l'état a passé message que ba animateur ba su bango sikoyo en charge. Ba animateur ba kozalana. Ba animateur sikoyo ba bana kozalana. Ba animateur ba bana kozalana numéro matricule. Omoni ndena pakula ka peinture oyo oyo bebi sanga ilongi wana. Le ndenge zali wana zoko bina na zobina na zobina me na tourner bo na keko mona CG. Ndoka ka mwa pata na ngai zali. Ça que fait moi. Ministre alobi ango bien chef de l'état mutayeb sike. Chef de l'état mutayeb sakiye. Alobi ke ba animateur soka beti mbunda a côté na bureau CG a keko benda enveloppe na fin moi. Mama ezali loko moko na ko botsa na ka ntili wana ngate. Pona lela ka mingi na loba ka musalo nzamba pesa nga yangwana. Me atamu kolo moko bakanisira nga te na baleki na nga. Me nzamba sungi bakanisi libiso nde bakanisi laka papa Wendo. Papa Wendo asalaka musala tina dernière minute papa Wendo asekaka. Ngape lelo na bansali 46 ans lelo pe na seki. Na pesi merci. Mama merci na kansi. Omoni mwaso yo bawelaka mwana moko. Moko lobi bakata, moko bakata te. Me kolo mwana lobaka te bakata te. Il faut mwana wana bo pesa na mona kayi. Ndenga mona nga to mana ibso 46 ans ezali loko moko ya facilité. Ezali loko moko ya mutuya. To kota ki ne noy pas CG. To dialoga ki na legi na nga ndeko na nga ifoloko. To lobaki boye. Alors, tu as saboté ma loba ya mkonza mboka te. Tu as saboté ma loba ya son excellence te. Ngai nandimaki. Nandimaki en tant que parent. En tant que moutouango, na banda mouvoumango po nazali, président fondateur. Nga moutou na sali bango nyo soy. Na sali ba voloko, na sali ba malula, na sali ba yolela. Na sali ba mundele ndundu, na sali ba djalma, na sali ba balula. Ngai moutou na fongo la nzela. Loko na fongo la nzela, na mwana ike, mwana kreye des ordres ate nandimaki na yamba ki message wan. To yokana ki bona CG ngai nazo ataba ni matena zana bango e bazai belé mais dans un premier temps nandi magina zo 20 et vous le croise zo 10 groupe etika la kaka moko pone nina le groupe etika la moko chef de l'état azali moko ministre sport azali moko secrétaire général les amo moko et fekofe azali moko te zela pone suki za mama mena senga ki na evoloko ndeko langa tswamo na yebi bani matero bazaka kuna. Aye bien ou bien tu fani na mi na makama animation na malula. To yebi. To ko sala boy. Omoni poto chaba mfi traité. Po na yebi bato ba panza groupe bato ya pembeni. To ko trier. Il faut les lisa wana na ko yeb sa sala lisa ya 10. Même animateur ba yebende ozali awa yo moko yebi ba combo na bango. Muto na ko mona ke combo ezana lisa wana za animateur ya vitate. Ya renaissance te, ya humanité, ya dragon te combo na ye e ko longwa. Il faut soki na moni combo ya malamu nde na ndimi. So na moni combo malamu te me groupe etika libo moko kamboli mundu amosa lobito ko sepela mbula ya mapamboli mbulu amosa lobito ko sepela mbula ya mapamboli mbulu amosa lobito bana kongo lo pare. Oh le palais, oh bana Congo le palais, oh le palais, oh nakati ya Congo, biso to lembeli le palais, bana Congo le palais.